Lait pour lait, dent pour dent. La légende na biso ko fiolo mide na kati ya Australie azo sala makambo na ye azo beta ba concert na ye na age na ye na Afrique mobimba totikala jamais komona soit kozwa musicien ya age ya ko fiolo mide oyo aza kosala ba tournée mondiale parce que oyo eza sous Afrique été Australie a beti concert na ye. Mon copété, azo continue à faire concert. Et ça, les mapetés, la communauté, na biso congolaise, tout le monde a congolais, azo qui ne peut pas tourner, na âge à Koffio Lomide, azate. Ba jeune, baza et belé, bazo kokati. Mais un vieux, ya Koffio Lomide, tozo ben a créé légende. Monument vivante, c'est avec raison. Na âge naïe, aza toujours kobunda. Pour na koumé ma musique, na biso libanda. Mais ce n'est pas n'importe quelle musique. Ce n'est pas musique ya ba youpié, youpié. Eza musique ya rumba na biso identité nationale, musique autobenga ka musique organique, musique bio, musique donc originale ya identité na biso ba congolais. Yango mutaza ko memaza ko ne côté ka place nyonso na monde. Alors au mona sentir ya batu ya fali, ba o baza pena wana baza ko tirer, ko tirer, ko tirer. Avana kota na ngina signaler na nous. Sorti éminent ya album ya Inosbi le tigre ezobi makala mingi te titre ndena le bimite metoza déjà na panzambuma eza challenge moko déjà eza ku beta mapamba pamba na nini na ba réseaux sociaux eza ezala na YouTube ezala na ba TikTok na Instagram nzembo wana déjà eza ku boma ba actualité ba musicien ebele eza na batu baza koloba Inosbi akomi koyemba ba bêtise. Ayemba, falia beta, falia yemba ka betiz, feria yemba ka betiz, mutunyoso yemba ka betiz, kaka Inosbi, bolingi bo tie kache nini, bet, yemba pe betiz, soka yembi betiz esali nini, bozo sepela na miziki yango pe, bozo sepela na banzembo yango, eza la betiz ete, bozo sepela na yango, alors bo tika pe, jen lider, yepe soki alingi akota na monde ya betiz akota, paske ba mizise tu bazo beta meka, bazo yemba ba betiz, se ne pa se malwe. Alors, batu baza pe meni ya fali, baza mayele te, baza bandoki, ba jaloux. Les gens qui sont passés par Koffi Olomide, ba entourage a fali, a généré na kolo ba 90%. Eza ba tu ba le Koffi Olomide a le sa. Eza ba tu ba lia na maboko ya fali, ba le, maboko ya Koffi Olomide. Eza na ba tu ba yaki penda ya kukufa, Koffi Olomide a pesi bango vi. Ba yaki penda ya kubeba, yako lela, ya nzala. Koffi Olomide a pesi bango ya kolia. Bango nde bazo sala ba campagne ya ko déstabiliser Koffi Olomide. Bango nde bazo sala ba campagne ya ko diaboliser Koffi Olomide. Makambu par exemple oza ko bima o tozoka na basoke ba Togo ba Benin. Un monsieur ya grandeur ya Koffi Olomide. Akende ko benga mutu ayebite. Po akende ko sala fali soki nini? Boza malade. Boza malade. Lelo sika ba amburiema comme na lobaka na communauté na biso batu babelaka santé mentale baza presque sur 3 personnes il faut mi balé baza na santé mentale mutu loko batu loko la soki ba communicateur na soki na CDNI bango moko te comme bazalaka na stabilité te comme congolais ale la visibilité congolais ale la bilamba babundaka pona sapato ba congolais a CDNI babundaka pona visibilité kufingana bazana avenir penza nini projeté te soki bango bazana désordre na bango baza kubunda pona basi bozolo ba kufi mutu aza sima biloko wana pona ko déstabiliser fali donc c'est deni wana eza ya fali mutu mususu teka ka ba journaliste ba kozala na c'est deni il faut bazala ya fali qui vous dit que ba journaliste mususu o baza kuna baza anetre baza bazangi qui vous a dit que kuna batu ya netre bazangi. Il faut que mutu soki azana ba problème contre fali et comme kofi mutu aza sima makambwana et comme feri mutu aza sima makambwana mais à quelque chose à un moment donné il faut boyeba ko mi retenir mes chers amis kofi azana ba Australie azo beta ba concert na fali a beta te na Australie bolo ba abeti na boîte esa eko sale lo côté parce que aza légende na age ya Koffi Olomide aza suna posa ko beta ba grande sale te. Bota la bastari ya minene o bazan États-Unis ya minene minene o babeta ka susute. Bosi bomona bango bazobeta na ba arena.
bomona ka bango bazo beta basale nini bazaka bapeta basale ya mike ba place ya bien. Pourquoi okende ko beta sala munene ko neti ya fali azo kende beta sala munene o azako chaka ba rido mais kofi grandeur na ye bino ba place ba place bozako benga bar eza barité eza ba sala bo meseni nene na ba système ya sala wana te bo mes bo komana no australité biso to moni ba sala azako beta eza barité eza restaurante bozo mema parce que bozo bo pona bino abeti ba place falina na beta te il faut beaucoup de ça jalousie bolukisa eloko moko boye ya kolakisa ke place ya ngoza place ya biete fa faire Koffi Olomide akekuna abeti eloko te bota la trampe ya Koffi Olomide bota la grandeur ya Koffi Olomide bota la age ya Koffi Olomide ta oya lekisi na musique bino bandeko bota la so, fali déjà bandeko kweya avant akomi ko beta ba pianka na mboka na ye propre na pota zo azoko ka isusu te et bongo na ba age ba 68 akobeta musique lesus na age 68 fallait akobeta musique bino kaka bozawana pona kolela fere azana festigola na ye bato ba baby si festigola na ye iza bato ya fali basule kauka ba mama Denise Nyakeru na bato bele bazana gouvernement wana et naza koloba et comme système sikaya e pour e da pour da il faut faire gola atelema faire gola il faut alamuka faire gola il faut azua les choses en main oyebi déjà que eza guerre d'esprit oyebi ango déjà soki mutaza ko bundisa yo boye kolela lisusu te yope bundisa ye nenge balobaka mwana mobali alelalela kati wera lobala alobama kamwana ebele bino boza ba petit a wera son fere gola zoa esprit zoa je yope za na carnet d'adresse yope za na makambu na yo na kacha gouvernement wana eza na bato basepelaka na musique na yo eza na bato ba proteja kayo eza pe na bato ba soutena kayo soki koto basali a yope beta a soki kote kuna basali B, yope beta B. E pour E, da pour da. Bino tu boza ba Congolais. Bino tu bozo beta musique. Bino tu bozo yemba. Bino tu bokota ka toilette. Bino tu bolalaka. Bino tu boyoka ka pe pasi. Faut pas koti ke la muninga espace. Et puis, ba mosala ya ba gulaka kolela. E komi tangu ya kozua pe makambo amen. Bo pesa pe ba droit de réponse na bino. So mouta beti li kofi, zongi se la ye. To komi na système asye testament. Fe regola na ba gulwa bo la muka. Kartye latin. So ki mouta sakani na kofi, bino pe bo zongi sa. Bo la ki sa respect. So ki bo ete, respect ko tika la ko zonga na miziki te. So ki bo ete, to ba, ezana kubatu ba wanda kole la le la kaka. Me so ki mouta na mouta telemi. Mouta na mouta ozala na place na ye. Soki mouta sali A, bino pe bo sala A. Mouta beti B, bino pe bo zongi sana B. Wana bo komona, moutu na mouta ko zonga na place na ye, respect pe ko zonga na miziki. Pourquoi respect ko zonga na miziki te? C'est parce que soki mouta beti ombata, okomi o, oke ko lele la ipa ba bafani. Mouta beti ombata koto, oke ko lele la ipa ba bafani, okomi ka na réseaux sociaux, nga balinga kanga ite, baza ko bundisa nga. Soki mouta bundisi yo, bundisa pe ye. Parce qu'il y a un bon et la musicalement, bon disant pe musicalement. Ce qui est à ça, il y a un d'adresse, il y a un carnet d'adresse. Na malgré ça, ba a carnet d'adresse, oh, musicien, yo sozan ango, kaka bino de boza, bino nyo sozan ba même batouana, ba même producteur, ba même batouana de baza ko sala kabino, ba même so ki baneni, ba tu nyo so ba soutien à la musique, de ou komona, bino bozo yemba koto, bo yembi peye kote kuna pe baza ko yemba. Pardon. Ba communicateur ya fali. Boso botali bangonyo so bien bien. Baza na problème ya santé mentale. Ce sont des gens ba outi donc na ba passi. Boso botali carrière, botali passé na bango, ce sont les gens o batikala komona mbongo te. Bato akomi komona mbongo a partir ya YouTube. Bato ebele bazalaki ba deleka na poto, baza ba deleka tilelo na poto.
baza ba deleka na poto basala ke loka malonga na poto te ndambu ne bakendeke musala YouTube ekome loko ezaneti pasta na bango ndambu me ebele basala YouTube ekoma musala oui eza musala c'est normal me bazo zwango na ndenge soki lelo mutu azu mwa cheque na ye ekomi sapatu ekomi chemise kaka kolakisa komi lakisa si otale pe bato ebele kuna eloko pe ezate ekomona bato baza kolala a groupe mipiku mipiku projet ezate mesika kolelande bayebi o bato ya fali basali koya kofinga kakofinga bato ebele bazana bakomi na poto me kokende kobongisa ba situation na bango régulier bazo kokate bazo ebate distraction na distraction lelo bakomi kobengana bato eh bato bako ba makambo ezo changer makambo ezo changer soki ozana situation irrégulier il est irrégulière na poto soki osali ke bate oko regretter nga naza koloba na salaka ba emission nga na tangaka na tanga ka ba situation nenge za kutambola na tangi ba na kina ba site internet na se informer na se ressourcer soki bosali ke bati etali bino ezana batu ba ko regreter vina bango mobimba na poto ezana batu bazana ba 17 mukanda zwati 17 tu te demande 17 ozaka na mboka boy mokomona mutu wana aza ko sape aza ko yeka kande mutu abilobela mutu akofinga finga ka batu mais en réalité aza na situation irrégulière mukoleko si ekubebela ye akomi kolela bosunga ngai bosunga ndeko na bino kongole na tangu oyo oza kuzua oza na posa batu basunga yote parce que oza pe na vision te mukolo vision ko tuta yo na mutu mukolo kozua tete ya vision okoma sika juste wande koyeba ke poto ezalaka ndenge nini o Gilma salobaki te bino ba communicateur ezala ba communicateur ya fere bozana poto communicateur ya fali na poto ezala ya ino subi bozala na esprit ya kozala juste ya kozala honnête nga mtu na bino Gilmas o na lobaki te na lobby on se revoit très bientôt na kati ya émission mususu bye.